akoloba ok bokota bocha ba like commenter, vous signaler présence Nabino. Je crois très bien qu'elle m'a expliqué Bino que Lelo a koloba, Lelo a expliqué. En tout cas, manifestez-vous parce que il y a à boire et à manger. Il y a à boire et à manger. Il y a à boire et à manger. Donc, à koloba, à expliquer. En tout cas, manifestez-vous avant de continuer. Manifestez-vous avant de loba quoi. Donc. Voilà, maman, bonsoir. Bonsoir, maman. Bonsoir, RK. RK est de retour. RK Zongi. RK a été en voyage. RK Zongi. Et toko tananu bo like vidéo pour signaler sur vidéo. Bokota vraiment. Excusez moi par rapport à Reta. Et toloba qui 18h juste, hein. Mais aujourd'hui contre ta par rapport il y a courant et puis connexion compliquée biso moi qui donc c'est un peu ça. Beaucoup tabo like il y a gloire commis combien 28. 28 beaucoup mata 50 vous aimez vidéo aimer partager maman pour ceux aimer vidéo so partager maman pour makam toloba et belé lelo ba te belé na éviter na éviter pena parce que naza vraiment bien te bakota na ya gloire bakota signaler ka biso so ba koma combien 26 comme ça pour tout bandolo bakota na bakota comment on son Kota. Manifestez-vous vraiment, avant de continuer live vidéo 29 personnes, combien de j'aime non, il y a des gens qui ont fait un conseil, s'il vous plaît. Conseil, s'exprimer. Après, on peut s'en conseil. On a si qu'on peut s'en conseil. Bon, likez vidéo, manifestez-vous. Le Suna à Cannes, à l'Obi, il jamais à Cannes d'Aza. Bien. Nous, à Chinois, merci à respect. Bien. Manifestez-vous, partagez vidéo, likez vidéo, partagez. Manifestez-vous, tu as combien? Beaucoup mata 50 comme ça, to banda. Il y a gloire, combien? 29. 43. Beaucoup ma 50 comme ça, to décoller, to banda. Manifestez-vous, bonsoir à toutes mes fans, bonsoir, vraiment bonsoir à tout le monde, bonsoir. Et naloba ki ke to solo la lelo pena photo solo la kimia zali yaya kimia vraiment zali bandonga en tout cas s'il vous plaît vous fingate to solo lelo na moni raison vous fingate quoi donc non to bando sola te batu ba finga pe bazali yo opekisa mutu te mutu na mutu reçoit par na ende opekisa batu kwa ni sans aux amis. Merci non aux allées donc et ça va on se va mode car il y a Mado est là présente bon like vidéo combien de chaînes Juliana Diams il y a combien 48 Tokota poto banda so donc on 50 au démarrer la question to bazo solo là quoi Tokota combien de likes 18 si on va liker, on va bloquer sur vidéo. Beaucoup pour signaler vidéo. Beaucoup pour liker vidéo, pour liker. Et là vraiment te pour na solo là, pour y qu'est-ce qui se passe au juste. Tozo elle la nini, et là on nini o esali ke ngala ça direct et puis pour la nini na lobi ke no limbi sa te. Vidéo ça la partie mususu to lo ba normal. Parti musuto là tu te rompes ba sitoshino lokola batu nyonso poto solo bien pona ndenga kiteni boya normal boye karini ya mado avanda aloba swelo te na beta nga bango carré na beta pena batu nyonso karanga bitena vanda na loba relo te na tala ka mango so na biso mais silence nanga on dirait bimisinga zoba oh mère qu'est-ce qui s'était passé pour briser silence qu'est-ce qui s'était passé pour au vent des sous qui miétaient problème mes amis yo tunanga nde poni no limbisa te Théo tunanga bon voilà pourquoi au limbisa te ok même combien to banda 62
62, c'est bon, on peut commencer, on peut démarrer. Maman, pardon, et le barnier n'est pas là. Mais ça numéro à RK, il y a un numéro à site parce que il perturbe biso moi mukie na na connexion to ça les téléphone to ça la téléphone na 9000 0 plus 243 9000 66 896 plus 243 9000 66 896. Mais toi aussi ça non peut expliquer. OK, maman pardon il est pas pardon il présentera ni n'est pas là. Tout le maman pardon présentera ni n'est pas là et on dirait il y a une signification pardon. OK. Pourquoi vous pardonnez ça? Au moins ni ndé toza boye na vie, il faut to yeba toza na maturité premièrement. Balobi ngai nazobenga batu ba maman. Bon, on a 55 ans d'âge. On a 55, oui, on a 55 ans d'âge. On a bon, on a 55. On a 55 ans d'âge. Combien on est comme on a 55 ans d'âge. Et signifier que nous génération nyonso eza likolo nyonso. On a yaya. Comme on a yaya batu nyonso. Il faut na lo babaleki basani. Ayoka. Faut baleki bayoka. Parce que nana 55 ans d'âge. Maman biso 55 ans d'âge la linga lo baleki ko baleki na eno surtout to vanda biso baleki. To vanda bo so ba kiti bo vanda kito. Toyoka est vraiment donc. Toyoka nga. Tu sais makambo eleki na boya ki koloba akoya attention. Akokufa botika makambo yo akokoya attention moni azabo na fanda kikimya nga lobite na tika makambo yo eleka. D'accord. Mais nana tayo tanga bakumbo batu te. Mais ngai na vanda boye un bon jour tozaki na matanga ya Diana. Bolandanga bien. Makambo nga na lobi te bo interpréter ngote. Na lobaki bien RK nazana munoko nanga. Munoko nanga ba soudete. Soki nazana posa ko loba ko senga intervention te. Na ko tinda pe mutu alobela ngate na loba makambo nanga ngamoko. Tozaki na matanga Diana. Et bien Diana ezalaki na que son âme repose en paix, respect na ba mort. Au moins yé andima kaza yana nga. Non, Diana ndima. Au moins yé que son âme repose en paix. Au moins yé andima ki kaza yana nga. Mais ba o batikali ngana na 55 ans d'âge na ndinyo lelo na sime ke na mukola batu nyonso. Voilà, minute le roi baba mike bayo. Donc mutu nyonso te maka mo nke fosani. Ayoka ponga na mukolo. OK. Tozaki na batanga Diana na 13e rue. Et bien Diana to longoli yango na 13e rue cinquantenaire. Tokomi na cinquantenaire et bien Diana na kati ya mutuka. Nanu ba Matisse nanu et bien Diana koti na morgue te. Message ekoti na kati ya groupe WhatsApp otozaki na ngoto sunga Diana. Ba ene nyoso batu nyoso basala théâtre liboso basalaki. Comme ngana na 55 seke na mukola batu nyoso. Basalaki. Na kati ya groupe toyoki message ekoti. Soki na ye na morgue wana na osala désordre. Batindi message na kati ya groupe. Bazo like vidéo 28 non lo ba soutien bon continuer au liker non lo ba te ko so bo like vidéo te mabe non lo ba te mwana lo bezate bon continuer au liker ba lo bi à boire et à manger les lots donc tout sur là mwana like zate les lots so ni mwana lo bezate boloba bon like vidéo bon like pena vidéo na expliquer poto longo la mascarade auto zalaka nango liboso ya télévision soko ye liboso te venga na sambela kanga na zabo na se bozama kama be bozo boma baninga cc 104 personnes déjà alors lelo bato bazo like vidéo lelo na koloba na kobomba makambu na sali peka na ngai te na zape banki te ngape ko dépoter. Comme nous avons mukolo, donc il faut s'exprimer, qui va comprendre qu'il y a un abisso à Nobi. 47 likes déjà. Bah like, donc on a 100, on continue du solo zèle, mais et ça n'a pas beaucoup na kati.
En tout cas, vous partagez, vous likez, vous commentez avant de continuer. Karina za mwana mabe, Karina za impoli, Karina za boye, azaboye. Lobi na kota ki na kata ya site ya barezi na répondaki mutu tout. Parce que j'en ai marre. J'en ai marre. Et lobi na ko maniquer de John. On en a marre. J'en ai marre de. Donc j'en ai marre. Manifestez-vous, to uta na point ndaku na bango to ya na kati ya théâtre olingi bo matisa ba osaka nani nanu na tuna yo za nani lelo pena faut expliquer so royauté na yo wana yo kumisaka na yo kaka ndefu batu babanga ka waka nani yo za nani yo wa nani parmi 1000 personnes parmi tant sous 500 personnes babanga ka yo mutu mo tu es qui toi tu es qui oza nani yo. Ah, faut bien l'identité, non, toi tu es qui toi? Donc tu vas la reine na boutou, c'est toi qui la moyo bimsama papou. On nani? 51. Parmi 1000 personnes, 99 personnes au envoûté bango, au kolonga bango, mais ngai millième na boyi muto matanga na mutu. Ce que tu na famille na ngai monta vendre na mutu, te beaucoup de fan na théâtre. Mais on va continuer à liker, tu vas continuer à te ba liker. Ba liker là-bas. Ba liker vidéo, ba liker vidéo donc. Aujourd'hui tu vas expliquer biso toi tu es qui? Tu es qui? Bozaba nani? On faut ba toi banga abino. J'ai ma bouche, je sais parler, puis je vais expliquer, je vais bien parler. Na pema na pema mutute na sape na dikamba mutute donc je vais expliquer makambo o elekana ya muto asa kufa ndenga mbonga na mema. Alors je vais bien expliquer aujourd'hui. La pauvre Diana. Makambo bandi na matango. Voice c'est quoi dans la groupe te, voice c'est quoi na kata groupe. Tango voice c'est quoi na groupe. Na moni ba mikolo ba sali réaction, bana mike ba sali réaction te. Nga tema ke nazaki mukolo nazaki wana parce que opinion na ngeso opinion mutu nyonso te. OK. Nous tous on était blessés, to perdre mort la biso. Ceux qui battent musu bazaki na banda ça l'assemblage, je m'en fous d'eux. Mais moi, j'étais choqué par rapport à makambo to sola na Diana, par rapport à ndenge to zaki na Diana to banda sola na te fond to ba camarade te ngala pauvre Diana to tikala ovanda te, to tikala sola ko beta masolo te ke to vandi to ke place mo to meli non. Mukolo yaka na ndako na ka sala émission na c'est là où elle m'avait expliqué beaucoup de choses on na yeba kité. On a point d'interrogation na koloba mo mukolo oyo ba ko ya ko répondre dans na koloba makamunyo so Diana yebisa. Mama Bouvandi na matanga voice. To vandi na matanga ya voice ko na voice lobby boy. Bo sakanela ngate ndenge bo zawana. Soki bo meki na ko sala désordre kuna. OK. Ah. Na vandi ngabi non tina niveau te. Wa kufianza moko na biso. Soki kutu ye basala théâtre en 1900. Nga mutu na ye na 2000 ans. OK. C'est que mkonga na kufa makambo kozala pe. Alors on a placé à la bonne côté, il faut tout les la mabe pour mabe et continuer te. Comme dans cela qui mukolo na kati ya groupe, ne na bengi na sali voice ngaipe. Bon continuer. Pour liker, ba like ezo côté. 57. 57 like. Bon like. Bon like to comme ça na continuer l'histoire. Bon like vidéo pour ça bon like mingi moi ba bloquer sur vidéo ezate bon like webi neni to tambola kana na nini so bon like te na kati na ali solo bon continuer ko like biso to ba mikete nga na famille na ba leki na na mwana nga akomi alobi boya la kala boye par rapport au Seigneur David na ko senga pardon jamais. Oh, tout ça différent. Bon, on a le baza non na nefo ba monelaka. Ngai siko naza millième personne. Siko millième personne on a aboyi na ye. Autant qu'il a ba kombo ba. De moment Dorcas alobi oko benga la concerné tout le concerné. Na ko benga la concerné tout le concerné te pourtant on va leka ki na TV ba sa émission na TV ba tunyo so batalaki. Ba tunyo so ba finga kinga. Donc il faut le donner expliquer. Tu es chrétienne malheur. Na lobby le lo faut expliquer ba pasteur tout. Parce que moi qui la na ba jeton na ba cher. Bon ngai. Mais c'est maîtrisé na. Et l'autre côté. On va na kanda. Ba naza na kanda makasi. Oh là là. Oh na kanda makasi. Biso nyonso ba mvutaka biso te. Biso nyonso nde toza ko ba domina ka biso te. Yo za nani faut domina ba tu nyonso. Yo za nani?
Ça a servi. Toujours calmer. Ozanani, il faut dominer tout le monde. Ozanani, Ozalaka nani. Et là, on a tué qui? Toi, tu es qui? Fanny Katalé a te salué. Ah? Après, ça m'a monté ce côté, il n'y a pas conseil à vous. Allez-y comprendre. Donc, vous continuez à liker pour la tout évoluer. Vous continuez à liker. Tout comme on a 100 likes, vous continuez. Il faut dominer 1900 personnes. Il faut dominer 999 personnes. Pourquoi? Les abeilles, vous liker. Les abeilles, bah, il faut baby ça va vie à Batunyoso. Posez né. Na musala. Ngasko na yaya. Ngaza yaya. Nana 55 ans d'âge. J'accepte. Cet âge-là. Na litimiango. Wata na cheville ya mama na ngate. Cheville kaka ta linzaka kaya songa musape. Ozati. Donc, ça va sonner serré. Maman, tout évolué, tout balai. Bah, jamais combien. C'est tendé. Bah, mataka na continue. Boumata, pardon. Nakata morgue yaya. Nayoki voice. Quand Nayoki voice, j'étais étonné. Et j'étais directement choqué. Nakoti nakata ya groupe. Naebisi aîné. Bah aîné la musala mais na âge te pona âge na mukolo. Aîné o atinde message. Naebisi aîné nga lobi aîné. Nenge toza awa na matanga awa. Moyen ya koya kosala désordre ezati. Faut que keba na ba voice mususu tango soloba. Ya aîné. En tout cas s'il te plaît. Koloba li susu te po ba kobimisa susu voice o libanda voice esanini ekende. O voice ekende te ya aîné koloba te. Nzoka bana barando na bango na problème na bango nga kutu na yebite ya na tangi ka voice oyo ezaki par rapport à muninga. Attends to babito mi tema madango. Bino batu bo joie na yo bo voyager bo lala na besika moko. Na ke plus loin tant so bolata na pe ba caleçon. OK. On comprend? Ouais. Na suka na pe bo kaboli mobali. On se comprend? Mais ebemba muninga na mutuka. Ezate kutu ki oba kotisa ke na morgue. Après si nango ya tini voice te. Ya ebemba muninga na corbillard. Batie balingi e drabo biso so tozolela tozoganga ya ke tiki biso ya pona nini osali biso boy. Ebemba muninga na kati ya corbillard. Yo tini voice oyo sa désordre. Ata ba doza kake. Kake kuta mo so babua ke mo pe muta boy pe zuyete. Ah! Pour répondre voice. Na répondre voice. Tant na répondre voice, tozongi to komi na ndako. J'étais avec mes amis. Toyaki toyena to bitolia après si manango bango ba kinga na tika. Noka voice écoute ko sakanela ngate. Yo linga sakanela nga. Ozanani boy. Bon, première voice. Ngabine ya ene. Ce qui est là qui likambu batunaka. Nga na répondre yo te moi je savais pas que yo ça pas problème na batu. Nga na répondre juste voice na yo. Na makansi ya ene. Boule ke ngai na côté li mutu oyo bazana problème. Rien à voir na yebi makambozo le kanakati ya groupe te. Moi quand na ba voice c'est belé, on répondre ka voice oyo zaki parce que après de Londres a sali message à kati ya groupe de Londres à lobby. Bon, comment on dit ça? Vous voyez, président de Londres, pardon. Nous avons bien Congo. Président de Londres, lobby. Bon, comment on dit ça? Bon, l'équipe, c'est que nous avons basi bon l'équipe. Bah, ranking, nous avons besoin de vous sauver à ouate. Tous en a un matin, tu es là, mouninga. Dieu m'attend par les tatans dans le cadre d'un ensemble à Bélé. Vous voyez? Après, dans mon réaction sur les acquis, il y a Nani. Comme tu vas banga aza reine avant na kita royauté soka vandi na kita bokonzi na butu tongo etani aye ko vuka ba makambo asala na butu ameme ngoti na moi envuka kabata ngape na ko répondre azaki sur 4 personnes na ko répondre batona nyoso ba répondre ki soit qui était
Yazuka voice nanga abandi koloba mbala moko tanga abandi koloba na ebisi batunaka yo tuninge lokote mbala moko yo obandi ko s'enflammer envers nga nazamu anote je suis responsable so oza pour ça benga yaya aboni aleki nanga na sepe na voice otinda kite ba problème eza déjà na kati ebele yo yesu koloba ndenge wana na lingi na komona nga te tala ba problème ezobima boye. OK. Recueillir, comprenez toi. Et ça problème thématique à torche. On a dit ça. Matisse à torche va mon niveau. Je power. Oui, ça change. Papa pardon, Matisse a une torche, une torche sur les longues. Il y a filmé quand. Toza na Congo. Ozo kanga. Nous très bien. On va continuer au like. Pesa power pour acha téléphone à charge. On continue à liker. Biso émission tokotika te ata pour que 100 francs ensemble à 18 piles to 6 émissions. Landanga IAR. Oui. Yo ko lo balanga mbamo te o banda ko takine nga mbamo na téléphone. Donc c'est pas une réaction. La sepelaki na réaction a été. Directement. Tant na répondre e bongo, na on la ki salo zolo on la sanga ni ngate pesa kana bela nzo répondre. To commence à échanger des paroles na téléphone. Na bugana na quatre groupe to na groupe te en dehors à groupe. OK. To commence à échanger des paroles, abandi ko ganga, abandi ko loba, tanga abandi ko ganga, abandi ko loba ngape na ganga ki. Comment ça toi zate? Waza mwana muto wa zate. Et là, tu me respectes, je te respecte. On respecte, on respecte. Eh, nous sommes en train de faire mais Badunion sauté de Badominaka. Moutounion sauté de Badominaka. Et ça, la makila, nous sommes dominé. Yo, ça lion, non, ça lion. Ah, Kassi. Oui, pour la limite. Nous sommes à Bella Pétete. Nous sommes à Bella Pétete. Asali voice à lobby na boye. Elle est allée plus loin. À lobby na boye. Yozo sakanela nga na kolakisa yo. Non. Est-ce qu'il tient à la terme na ngina loba oya lobaki. Na ko poliso masoko na ko baby so nzoto. Nzoto ana eko bebo masoko na ko simba na maboko. Oh ya solo. Omoni diana kufit akoti mabele na koto mabele. Wana ene mutalobi na. Ene azolo balanga ndenge wana na voice. Tama sali voice wana sali nga somo. Ne na zuba voice nyonso na transmettre ngo na groupe ayeko effacer voice wana. Yango na lobi na kolimbisa te. Muko na kolimbisa za mukolo oyo na komona voice wana. Vous comprenez? Ngana mabela peut-être salinga mabemo yo limisanga pardon non toi tu peux pas commencer à que les gens tu choques les gens voice sango ba yo ka voice sango a effacer voice sango a effacer ka voice sango uzokanga a effacer voice wana tango a effacer voice wana ngana transmettre ba message en groupe mutatina ba message en groupe ezanga boko ngamo mnatinda ba message wana na groupe pona kolakisa batu ba yoka makambu oyo ezokoma entre ngai na ye nde omoni natinda ka message na groupe na lobby yeba ke ngape na zaka très impoli na sama tata plus que yo na za très impoli na loba kango. Pourquoi? Parce que on t'a kotia muninga musapi na kati ya liswa zate ngana zate yo ye ovande otola pongi na ndaku no pona bezo sala bezelo momboye wana tevo yo finga ngo nuinga na ndeni place makambo ebandela ndia place makambo ebanda makambo nyonso yango wana nala mukana tongo namoni salope momboye abimi soka bimi kote nini abando sa bémission finga nga oh afinga na problème ni on a tele finga banzo finga na mama na bon donc lingo tanga ba kombo te na ebité ngana kotanga ba komba batute na kotanga ba komba batute ngana YouTube babenga nga Katerina o ebité na YouTube babenga nga Katerina. Je me suis dit à koleka na TV afinga nga mwa moko boy ana forme ba mwa ana longilo wa kisengi aleki na TV a ofinga nga na problème nini poto weli nini
so na lobino oza mbwa eza pona olaksoke oza nyama donc faut bakango na kati ya zo to bazongisa na kati ya garde chien babenga yango bongo bopesa bino bato ba français kote babokolaka bambwa babenga yango bagarde chien baza bato babokolaka kote babokolaka bambwa batapoto bayebi yango batapoto batindela biso boexplike biso to bakanga ye bazongisa na kati ya bambwa batya eshene bazongisa ye po aza mutu taza nyama po soki aza mutu enfant de babi mais ntina olekana te vena ofinga mwa mwasi osalingeli o te mwana mwasi o toza nde na problème te likambo nini atako mambamo na ofinga ye nga tv na ya na mutu te na tv na ya nga moko na pe na mutu na tv te ya okotelanga esila te nazongisi esila nga nde munoko ezali basuda nga nde na libanga bango baza bazemso basimbi pia epanzani so basimbi bwe pia epanzani vous êtes là blablabla na internet bozaka banani lelo fo boyebisa biso identité na bino bino boza banani bahypocrite boyaka na tv bosa semblant bato bamona bino bato malamu nzoka bato mabe bolia baninga sese boboma baninga sese yo ya olakelanga libosa nani. J'ai gardé ça pendant ma temps ébélé. Et tu te tais pas, on se continue à voir la télévision filmanga. On est bon, hein? On se retrouve souba yanga doka. Et ngala doka kakitoko. Pour na longo la rappela sans sa responsabilité na tchango mupandi na yesiko. Après tant moni bazo finga internet. Na comment na moni ba ofinganga. Lobi nango. Nazaki obligé na kota na kati ya site ba mikolo te. Pour moi na benga ba mikolo, c'est pour ça bi muto aza papa, lobi muto aza boye, ba lobi nga na mukolo ngam na bote ba. Yango na lobi nga na 55 ans d'âge. Donc elle a 55 ans d'âge, ba to ba 50 ans, ba to ba 52, ba to ba 53 ans, ba kata ba âge ba koma ba 48 à 49 ans. La fille des grâces s'il vous plaît. En tout cas, ils ont direct na bino parce que vous réagissez ba réaction na yé. Donc tous ça censé autant ba message na bino pour na réagir par rapport à l'émission. Si vous avez des questions, beaucoup de l'émission. Vous aimez vidéo, vous partagez. Et ça, la moi bien. Donc voilà. Vous savez, basaka ba hypocrisie ya na TV. Biso bata maboke, tolinga nye kwa tika lipoto kwa tika. Ken. Wata na forme to na sens to na mo la ta to mbaso ma peka makolo solo. Oya na TV o tshela batu munoko bo biso ba boyko. Oh, si on parle pas, tu vas dire qui je ne parle pas, on va dire la soba, on va dire la biso. Et puis on va dire qu'on va dire la pardon, on s'en va côté. Je sais pas ces temps-là. Non, on doit s'en pardon la TFT, on s'en va pas la scène animée. Parce qu'elle a défendu Diana. Parce qu'elle a défendu Diana. La défendre Diana, on s'en va oui, à la façon c'est défendre té. Na moment on s'en là qui a la prochaine faiblesse. Moi to mo la lobo pesate. Moi l'obésate. Yo ofinga ebembe batika yo sana azanani azalakadani ofo batu nyoso babanga e yesana azanani biso so to bela ka batu so to kweya kango mais nenga biso so nzoto za bakasi faut na expliquer makambo batu ba yeba c'est parce que j'avais défendu Diana ne faut la samo na TV c'est dans la mibali 500 nzoto nanga et on soit par rapport à nalobi boye ba fanatique nanga ba traitanga mal vie ponga na sympoli alors faut expliquer politesse nanga eyaki pona nini yo so comprendre. OK, impolitesse c'est que partir on entend munde wana leki na tongo afingi aleki abandi ko finga ba salela na plus de 5 émissions. OK na benga pako so ba tuni pako ayo sa bango na benga président pako na bengi président Duchi. Na bengi ene na biso Domaze. Na bengi ene na biso moko kutu ezaki première fois na yebake yaya wana azaka na numéro nanga. Comme ne bibiche je pense. Si je me trompe pas. Yek bango bazaka na pena mingi na ba domaine na ba visibilité te hein. Abengi nga pesa conseil mwana biso yaya tika lekinanga omokutu ya ndimeke na lekini. Lekinanga lobi do mazepa benganga apesanga conseil nani lisusu ata ba 5 filles ya poto ba benganga ba pesanga conseil ata ba benganga ba pesanga conseil j'étais blessé
et nazaki na makasi ya olobate parce que je regardais nazo mitala nanga nayebi eloko na sali te moni makambo so ezalaka ya okoza ozo se reprocher ata leloko moko boye okoki koya liboso ya bato oza na makasi ya oloba te oye liboso ya bato oza na eloko ya koexplike bato te osali nini ozozanga justification mais nasala bango mibale eloko moko te oyoki nga afingaki nga nafingaki mpo monoko nanga ezala sali peka ne te bakangi mpe monoko nanga singa te mutu mpe apembaka nasali peka moninga aza te afingaki nga ntango afingi nga yango nafingaki ye ocomprendre ntango makambo okataka baoke te osasaka mami ntango makambo ebandi acharge mbango leki ne pan kende ofinga ye sosola ye bebisela ye vi ye moto aza na réputation kosauve biso baréputation so ekufa biso tosi tonuni biso bango babebe nga mama na bango donc leki ya ene nde moto alekaki ko soki leki soki nani nayebi te ye moto afingaki yo abandi kosala émission d'aller vite parce que j'avais défendu Diana aza na position de faiblesse. Diana aza na kati ya mutuka oto benaka corbia Diana nzoto nena ekoti na nzoto malili te na défendre Diana nde na mema ngambu oyo na meni lelo na makambo na osibir lelo na internet leki ya nango boyebani bosola une fois vous comprenez une fois na téléphone je pense à 3 fois hein, si je ne me trompe pas si je me trompe pas 3 fois mais on n'est pas des amis nous avons amitié té amitié moi ezaki ezo sangisa biso papa tongo longa amitié ezo saki ezo sangisa biso na ye exact donc en réalité il y a peu vina oté voilà mais na faka bolala ngula tongo ba fini ngako première émission deuxième émission troisième pour leur information makambo na memango na la police batu ba peki sanga e bakata président Paco e bakata ku tutobenga ke bakata ya boya na ete ya zali munio tobenga ke muninga génération na biso ngana to âge moko bana 50 to na ba 55 d'âge ba on doit 4 ba âge d'ambeli basa dia na ba 50 ti lelo ba kana ba 48 ba 47 ba 46 d'âge bilongezo nuna bino mais ce koleki na TV ko za ba bébé ce koleki na TV poto ku tuna boke te o kata âge poto boke poto ça ko za ba 18 ans mutaso bima baridi balobi ngam aza mama ngam na botiye mutaso na baridi awa ale ngam na botiye mutanuni ngam na botiye mutakonya ngai koko na e et après tango bengi bato wana nyonso bengi bato nde na bengi bango président Pakwa pesinga conseil président Ducha pesinga conseil domaze ene domaze pa pesinga conseil ene bibish pa pesinga conseil mususu be kombo ne kimanga bazaki ka bazaki fa ba 3-4 filles ba kombo ne kiminga ba pesinga conseil ba o bazaki na 4 groupe wana ba pesinga conseil e bakata alongwa e pana ye e bakata aya awa avant pana kito et bakata pesinga conseil si c'est réellement yokangai comme makambo na justice te mais plainte ezakuna pona kanga ngote na tika ngo polele na funda ba ona sur grande instance ba preuve nyonso ba finga nyonso ezakuna soki bakanga mutu te ezakuna bato na tangi na baki na ko répondre te to suka na justice pour maman ta maman bi a to répondre te to porter ka plainte ba kanga bango comme ça tant ba ko kende prison ne côté to ke yidi ke la kuna e bakata mutapekisa ayana ndako avanda na kicho mwana nanga soki otunye bakata so na vanda place na olela na okokate na se bakata na okokate tika ngana sa ba réaction na ngande na osala apekisa nga tina suka wana bango ba konjo sa ba émission ya ofiga kaka
tozo welela ngana bango nini pona défendre Diana pona défendre Diana na défendre Diana zaki ebemba na muto kolobele ta muto kokotele te famille na mincho na banda okipe makambu te tozaki na kati ya groupe comme to mibenga toza famille tozaki na kati ya groupe oyo bela a créaki tu comprends tozali na kati ya groupe oyo bela a créaki mpo bela na ngai na ebakata toza génération moko bango babebe bozokima kimukolo banzoto mino elakisaki bokoli ozokima kimukolo elongi ezonuna otie fonde to tie pata rode ezosimba te okotika te naza na maquillage ya makasi tata naza kande naza tokokani te matame ezokweya bino bozaka babebe bino bamikolo ngamu na sumbi bino na boti bino babebe ngamu na bota bino ponde toyaka na théâtre nga naza mokolo na bino eske yo akobota yo okobenge mama par rapport à nini botika kokotisa sila na makambo nazoloba nalobi lisusu na kati ya direct oyo botika na finga ye te nalobela ye mabe te na se défendre par rapport à question oyo bapesaka nga botika kokotisa nga na barando na boyi na nga choko na boyi jour oyo tokutana ya nyonso azalaki na problème na nga mpo bato nyonso azalaki na banda oloba asolai na bato nyonso anga ta mosu anga asolisanga te ta mosu anga asekisanga te botika na boyi kokotisa nga na makambo na boyi na nga ngai na respectaka moto arespectaka nga soki nga te en tout cas respect sa te naza na mwana grande fille nasi nakoli boye naza ndenge nazali naza mokolo na bino naza koko na bino ngamu naboti bamama na bino naboti batata na bino ngamu naboti bino nyonso nalobi bobima na vi na nga lelo naye kosala émission mpona koloba naboyi bango na vi na nga naboyi bango ye ntango alobi na nga bongo apolisa nga nzoto akoboma nga akolakisa ngai asalelanga bavoice ya menace na ntan wana na reagisaki te parce que nazalaki na mposa tokende osamba okomprendre nga nalobi bien moto apekisanga ebakata ozoyoka te ebakata aya avanda na kitio apekisanga navandi place na olela esi ebakata ntina niveau ya mama nanga esimba te ebakata apesanga conseil akiti tovandi wana alela nanga nasepelaka ne parce que azalaka vrai aka hypocrite te soki aboye eloko wana boyi soki asepeli ngo asepeli nango tu n'es pas là tout le temps venir blesser les gens yo kaka ndo oyaka koblesse baninga kodetour bavie oza commissionnaire ya bavie ya bato ozaka commissionnaire yo oza commissionnaire oya kosimbi vie ya moto ekomi na tour nabebisa oyo pa obebisi ekomi na tour nabebisa oyo pa obebisi apres oleka na te folobi ke ngai naza na problème te balimisa ngai boyeboye osi oblesse mutu bokamusa ngai mpona kolakisa touti famille moko te ngai naza moswahili naza mwemba tuna baemba bazaka ndenge ni baoyebisa yo likolo nango naza moluba nana na de ekolo nasangisa 3 kutu ntina ya baportugais makila na nga eza pete te soki omesana kokweyisa mitu ya bato okokweyisa bango nga te yango ntango naleka na tv na obai na olimbisa te tiliwa naleka na tv na bino nakolimbisa motu te tiliwa naboyi na nga na olimbisa motu te ntango nalobi na olimbisa motu te bato bacomprendre nango mal ekomi oza chrétien ana motema libanga donc motema ne ata babambi marto kiu ereçoit te po aza chrétienne comme bango bana mitema ya zelu soko osimbi bwe pia epanzani mbaa moko donc chrétienne aza na motema libanga chrétienne aza libende chrétienne aza marteau béton bango baza bamira pete babrique soko beti ta epanzani d'accord c'est bon bien te comprendre yango nalobi boye nanga kuna changer bilamba mais ikei kaka déjà yango na mpona loba bien oyo nazomona kaka mpona loba bien en tout cas te comprendre yango nazoloba boye kokatanga te
yango na solo baboy yango na solo baboy touti mboka eloko sangisi biso eza théâtre mutu na mutu aza na arena ye auti mutu na mutu aza na bisi na ye amataki mutu na mutu aza na masuo amataki mutu na mutu aza na avion ayelaki po to akokutanela na théâtre soki bato bamesana kobanga yo parce que oza na domination sorcellerie eza bango ngai nakobanga yo te nazoyebiso lelo mpo bobwaki mpese bobwaki mbasu naza bafoto wa telefone pesana obi ya yango anyokwa miti anyokwa misiko nakumisa nzambe mpo nzambe nanga aka champion omoni kisi yo bato balobaka na simba ko ya makasi kasi omoni ntango babwakelanga biloko wana ntango bakende kosala basolution na bango babwaka mpo ya kometango abomanga okotaka mabele ntango bakesala makambo na bango ebabwaki esimbi te omoni kote nakominga mutakisi makasi mutakisi makasi aka mutakisi makasi bino momonelaka bato bobebisaka bavie ya bato bozodétruire bato maana alingi baconseil te botikaka kopesa na conseil te oboyi tala degré makolo mwana nga makolo mwana ebandaki boye moni banene oboye abwakeli mwana ebanene onga moko mukusala ntoto mukufa ekomi soko latiela jana kata toshe ekomi soko latiela mba ozoka na nzoto ondire banzube ezocuba yo do ozokoka te fona fanda kana robe na ovanda na robe de nuit toute la journée basala nzambe bayaka na ndako bakutanga kana robe de nuit makambo oyo bapasali ya nzambe mosusu toza na bango bayebi bato babi bazomona foto te tanga makombo ya bato te bazela nalakisa bango oyo makolo akandi oyo makolo akandi awa ebandi awa mbaso yango ebandi omoni awa ntango ebandi navimbisi foto mpo bomona awa ekomo ya monene awa siko yango awa ekauki nga asaka bajete na prière yo bokelanga mbasu oza nani mama ndenge ozoréagir boyebi mpe ke baréaction oya après eya omoni asiko ntango ekauki ntango ekauki yaya natya susu te bango batya nalobi boye soki nayebi ke bawaya kofinga aya kofinga aya kofinga siko ntango aya kofinga afingelaka nga nini okomprendre mpo nga na ye na bango toyelele eloko te ezaka mpo na defendaki moto akufa okomprendre soki mpe na defendaka moto akufa te soki mpe na defendaka moto akufa te nde makambo nyonso mpe eza mpe te mais tellement que bango bazaka bakaki fo balenga ye soki apesi alobi voice na kati ya kupu bato nyonso babandi batikita yesu masiya alobi marie madeleine asi alobi mama maria moye bato baloba eza te biso nyonso toandemo te biso nyonso toandemo te bofinga ndumba na bala na te eza kisi na ngai ntango okota na fulu na oliango nga moko ntango okota na kati ya fulu kisi na ngai ntango okota na fulu na olia matiti nga moko moto osimbelanga aza te kisi yango depuis 2013 ti lelo kisi yango esilaka nakaka na kisi yango mpe ebimaka te liboa bango basaka na belango te ngana ye ngana bango ezala na privé ezala na sortie ezala na entrée eloko towelela nayebi te
na welela na bango likambo moko te po ngai na bango eloko nga na yebi eza kaka voice oyo na loba na groupe nde lelo makambo nyonso oyo ekomi. Alors tellement que naza na munoko ko se défendre, il faut na se défendre. Babisu bazo bakeno eza ba mensonge eza vrai te ce ba. Eza problème te. Tu vas voir c'est ça là qui. Eza problème te. Naza na posa pe muta kwa ngate. Soko moni ndoki babelelaka. Na beleli. OK. Message pour ma fanatique na yo message. O comprendre na ko loba makambo ba fani sima. Message na ko loba sima. Ba mon voice. Ba mon voice te. Elle est consciente et puis abete la batuma sola bi soki na efasa voice sola po ona sala ki ezaki bombe banga bakanganga yango ne efasa ki voice wana alors ben bon poto ono ba muto okoti mabele za baje tango ono ba mutu ke na okoti mabele za baje baba bibi sauter bible poto ndimba gro mba solo na ko sauter bible te banganga kutu basela bible boye bien ngote boni musoba boyko moko leka na plateau na nga awa teli lo banzambe ko na ba pasteur te na sauter bible parce na sauter bible yo o ya po o lo bani soki na sauter bible bango ba ya po ba lo bani en tout cas tu veux que comprendre toujours la yango na solo ba ba comprendre so toza na Congo yango na solo ba boy batika vina nga na kimia na boyi. En tout cas, cette fois-ci, je refuse. Oh, yo kaka pena ke mutalobe a boyi na boyi 100 000 fois. Na boyi. Bango basaba ene, basaba bébé, ngana sa mukolo, bana mikie babangaka mikolo. Comme ngana sa mukolo na sa 55 ans d'âge. Bango bana droit ya ko respecter ngai. Na boyi impolitesse ya bana mikie liboso na nga. Na boyi. Yami balé abima na fina wala liboso yami balé yami balé abima na fina OK po makambu nyoso bakane ko sala esimbi te déjà ba mnezo ke liboloko déjà ba déclencher déjà guerre pour obima na déclencher guerre na mututé soki na saka na pos yo na biso soki na posa guerre mone bakata ndako nanga ba po Firenze ba président po ba président Duce ba président ba ene na biso ba ene na biso ba domaze ene na biso bibishuana ba ene na biso ba tumususu ka ba benga ba kombo ekimi na zaini na za na posa concert mututé et puis na benga bango na tuna bango makambo ele kana kata groupe puis makambo ele kabino bo mona te nga sa ba réaction na obima impoli na obima mwana mabe abi bala soda bima na vie na yo abima la vie nanga na lobi bien to ya mboka mutu na mutu ya na ndenge na ye mutu na mutu ya na masuwa na ye mutu na mutu ya na mutu kande na transport na ye eloko esangisa biso za théâtre za nzonzi ko to sala babimisanga na vie na bango babimisanga na vie na bango ba kote babanda kotelemelanga po ba détruire vie nanga ne na boyi naza ebembe te mpona se défendre te koloba mpe oyo na lobi ya suka mpe yango comme bambuwa baza ebele bachien milu bamilu babima basala bémission baloba okomprendre naloba su te nalobi ekoki te na mokolo mokolo so alobi loba mbaa moko mokolo loba de fois te problème na biso toza bahypocrite soki na lobi bamona nga mabe soki na lobi bato bakosepela te te na kati ya théâtre yaya bazosepela bazobeta maboko kote baza babe asukisi ye onoye biso tosasambla te so omoni yaya na ngai ye oleki ye lokuta place baza baobeta maboko babe asukisi ye asuka basuka bakanga bikila na bango balinga ngo kitoko bazongisa na sima ya banzoto na bango nzoto oyo mutu apesanga yango eza nzambe namela kisi te namela vitamine te namela eloko moko te mpona zalo naza lelo mutu apesanga nzoto eza nzambe soza na poso mpona monene sala bapriere yebisa nzambe epesa ngai nzoto na ye yebisa nzambe epesa nga taille
ye tokende plus loin bao bana posa ozala kwanga baosalisa banzoto tomona bato baosalisa balèvre tomona bato baosalisa mabele bo excuse nga tomona bato baosalisa mipende ake basala mipende basala forme azala forme elongi eza ya otengama ke basala forme elongi ezongi tout droit ezodépendaka na capacité mbongo ya moto je refuse comme mama nanga na terre leka na micro te comme bandeko nanga bana terre leka na micro te baleki nanga bana terre leka na micro te yango na ye nga moko koloba en tout cas naboyi ça va c'est bon maman napesi bafanatique nanga mbote nalingaka bango sikoyo okibi bango oui balezabel soki nazona eza mpona bango ok mpo bakomi so balingi bafinganga bazwi kombo asila batie liboso amakaka sila namaka sila te na réponda question oyo batunanga namaka sila te nafinga ye te na répondaki question oyo batunaki nga ocomprendre batuninga question epa Rémi bato balobi na esi Rémi terrain ozokotisanga eza molai nalingi nanga te na lidusu olingi okotisanga naboyaki comme naboyaki na biso yango terrain wana eza molai naboyi nanga so totali génération oui na biso totali génération na ye akozala presque age mona mama nanga balobi mabe aza age mona mama nanga te boye na boye ma mère a 52 ans d'âge et puis maman nanga so babimisi batembo ebele bafi ya théâtre babima bayaya là c'est vrai maman nanga soki abimi atelemi alati eloko mokusa mati na talon pian bebe biso so tokati ba age tekomi age moko donc kozala monene esignifie te ke naza mokolo naza na 55 ans nazokokisa 56 ans d'âge kala te yango nalobi boye babima na vi nanga mokolo ntango alobaka bana mike babendaka bango na kamoli bango mpena matoi piau makasi tan babima na vi nanga nga naza age moko na bamama alinga nake kuna abengi Karine Pala alobi Karine Pala boye Karine Pala so nabengaka ye Karine eza po toza bandoi tomesana bongo tobengana na kombo nde nabengaka ebaka te ebakata ozoyo ebo Nicole boni boye ko tobengaka bongo eza kwa nde tobengaka ma top na plesi mbote ocomprendre tobengaka ma top boni boye ko bosese baje so nabengi top signifie que top aza koko epa nanga aza mama nanga aza camarade nanga te ocomprendre alors ntango mutu aza na basense ya baresponsabilité mutu na mutu ayebi kwe na ye mutu na mutu ayebi mbula ndenge abotamela me ngai na ndimi naza mokolo ti epa matop na ndimi naza mokolo ti kuna matop na mama alinga na ye mokolo non je crois maman alinga mabi pendu mokolo te mabi pendu te mama wakata asuki omoni ezokima nga aza mabomengo azaka mpe gentil mama alinga mama bomengo génération na ngai yango wana bamama top bayebaka ta bato nyonso to babebe ngai nake groupe salon siko ntango mokolo alobaka bana mikie babebe bazalaka na mpona kovanda okamole litoi boye pia oyebisi ye mbala suka alors naye kokamola bango matoi mpona koyebisa bango mbala ya su merci beaucoup si ça devait être. Merci beaucoup, c'était Karine Yamado. En tout cas, vous comprendre, qui n'a pas ça pour s'exprimer à lobby à Koki Oloba. Je sais que ma propos nae aux alabis pas battu nous sous choqué pe battu nous sous mais nous sommes dit c'est l'essentiel que mon comme il a besoin vraiment la souka aussi ici je crois vous comprendre très bien sur le baki a olem bisate bato bo intervenant bo luka boy pourquoi a lobby a olem bisate pourquoi za chrétien boyo qui ba raison oyo ye a poussé ou esali que non a lobakenga
bato basalanga mabe wana na kopardonne bango te. Donc wana eza concept na ye ndenge ya koconcevoir makambo ndenge ya mona makambo na ndenge na ye. Merci parce que vous avez ebele Orlando biso. Merci na bino les abeilles nyonso surtout na pesi bino mbote. Merci parce que vous avez vraiment présente. Quant à moi je dis grand merci à toi mon vieux Blaise aussi le moteur mais à moment d'année c'est la blâme c'est ce qui n'a plus sur Eric. Merci beaucoup. Aussi ça coule. Oh, ok, oh, ok. Ocha nuko kuma tukati